Aya kodote. Alors, Monsieur Papi pourrait être en mesure de faire quel travail dans la vie? Voilà les raisons. Parce que la plupart des gens, ils parlent, mais ils ne savent pas quelles sont les véritables raisons. Voilà tout pour les sommaires. Mesdames, Messieurs, bienvenue à cette revue de presse. Bakonzi baza ba est bakoyoka est bakonzi ya parti likanisi oyo ezwi ya malamu est ce que bazwi yango déjà? Yango biso toyebi yo boye, okoki mpe na oyo ngai nalobi, ngai nazali na directoire ya UDPS. Tuna mokonzi oyo ezala oyo après Etienne Tshisekedi oyo alandi, qui peut accepter? Yo ozali wana, batumbi ndako na bino, tata na yo akufi, alors voisin azali pembeni na yo, monguna na bino, boya kotia ebembe ya tata na yo, baya bapanza ebembe yo. Tala, ngai nalobi yango, ezo engage ngai, baninga toza na bango. Soki nalobaki mabe, olingi omona eloko nini, réaction nini na bandeko toza na bango. Merci. Tokoki kolela Etienne Tshisekedi neti oui, tozali bato ba peuple congolais, mais peuple congolais na peuple congolais, tokoloba lelo ke il est déjà mort, ebembe, mais ebembe na ebembe. Ça, qui est Etienne Tshisekedi? Qui est Etienne Tshisekedi, frère, na monde entier? Parce que eh, moi, regret mosusu toza nango eza boye: Etienne Tshisekedi est mort hier na 17h22 minutes. Mais pendant la journée ya lobi, pendant la journée ya lobi, vie azalaki bien. Président Etienne Tshisekedi azalaki bien. Ce qui s'est arrivé là-bas, on ne sait pas. Manso eza na mokano na Nzambe. Etienne Tshisekedi est mort hier à 17h22 minutes. Mais ba chaîne nyonso ya libanda epesi information, mais ici chez nous, chaîne moko te. Quand Etienne Tshisekedi est parti pour les soins, tomonaki chaîne moko ekomi urgence, urgence, urgence en rouge, Etienne Tshisekedi akei, akei na baposho bango balobelaki. Mais je crois baimage ezali oyo bakolakisa bino papa ntango akendaki na kati ya avion, comment il était, azalaki mpe kodéjeuner, azalaki. Mais ntango sikoyo nouvelle eye monde entier, parce que biso totali bachaîne tout butu, totali ntongo, monde entier ya nouvelle ya décès ya président Etienne Tshisekedi. Aujourd'hui le matin, oyo RTNC ezali koloba en passe likolo likolo. Sans image, s'il vous plaît. Sans image. Nakolancer na peuple congolais mpe na bakonzi oyo bazokamba biso. Pour l'instant, toyebi ke mboka na biso ezotambola malamu te. Eloko na koloba, excusez moi na kotanga na nkombo ya motu, général Célestin Kanyama, oza général ya la police na biso congolaise. Toza na posa te toya komona makambo esamaki na ebembe ya Marie Misamu. Bozwi ebembe lokola moyibi moko boye, lokola soki nani bomemi ekei. Toya komona makambo esalamaki na ebembe ya Papa Wemba, bazwi ebembe, bakangi na kati ya palais pepe, soki oza nani te, okokota te. Ebembe oyo eza ebembe na biso bacombattant. Wana aza président na biso oyo biso moko peuple topona na volonté. Aza président te lokola président baki kotriquer libanda te, azala wana te. Tosengi na malembe nyonso baorganiser le biso obsèque ya président na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba na ndenge ya kimia, population nyonso azala satisfait lokola moto moko na nyonso ekoleka kuna. En tout cas, soki ya mabe eleki, biso mpe tokosala mabe, boboma biso nyonso nde da botriquer koboma ye. Ah, en tout cas, mon frère, nakolobaki naza parmi ba première personne oyo bazwaki message oyo ya président na biso. En tout cas, ntango nayokaki yango d'abord, nakoka osuma maîtrise te, mais esimbaki te. En tout cas, ezali lokola foudre na matoi na nga, esalaki nga mpasi makasi komona ke moto bozalaki na ye ake bien, en so azonga pembe. J'ai encore un souvenir, jour ayaki na ndako ya Félix po aya avisite ndako ya mwana na ye, baparti nyonso asali na ndako na minute oyo na bafoto na ye naza na mémoire awa, eza parmi batémoignage oyo na témoignage nasi jour ya matanga, nasekaka makasi. Mais quand je vois un homme comme lui akufi, c'est tout un peuple congolais nde ekufi. Biso nde moto tosamboli, toyebi te vraiment, mais biso tocontinue lutte, quel que soit les bâtons dans les roues, biso tocontinue lutte na ye, parce que vrai kolela na ye, faut tocontinue lutte, tokomisa mai ya miso biso nyonso tout. Mais soki tocontinue komana ete eza lokola tobosani ye, il faut que interpeller chaque combattant, chaque membre nyonso du peuple congolais ke tozalaki na motu moko oyo bato bana comprendre te, mais lelo nde bacomprendre valeur na ye, mpo valeur na ye etikala toujours. continuer, il faut biso to continuer combat na ye, parce que ya un Suédois asala livre, atie ba homme nyonso tout na monde, alobi non, il y a qu'un seul homme na monde, Etienne Tshisekedi, moto oyo adémonétisa mbongo sans pouvoir.